Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu Ngai na kumisi yo Emmanuel, ngai na pamboli yo Elinzeza, natondi yo David, po ozali nzambe na ngai, aleluya, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe na, oh ngai na kumisi yo Emmanuel, ngai na pamboli yo Elinzeza, natondi yo David, po ozali nzambe na ngai, aleluya, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe papa ngai na kumisi yo Emmanuel, ngai na pamboli yo Elinzeza, natondi yo David, po ozali nzambe na ngai, aleluya, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe, oh aleluya, aleluya ye, aleluya, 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 aleluya ye, ozali nzambe nanga ye, aleluya, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe na, oh aleluya, aleluya ye, aleluya, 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 aleluya ye, ozali nzambe nanga ye, aleluya, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe na, oh ngai na kumisi yo Emmanuel, ngai na pamboli yo Elinzeza, natondi yo David, po ozali nzambe nanga ye, aleluya, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe na, oh ngai na kumisi yo Emmanuel, ngai na pamboli yo Elinzeza, natondi yo David, po ozali nzambe nanga ye, aleluya, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe na, papa ngai na kumisi yo Emmanuel, ngai na pamboli yo Elinzeza, natondi yo David, po ozali nzambe nanga ye, aleluya, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe na, oh aleluya, aleluya ye, aleluya, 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 aleluya ye, ozali nzambe nanga ye, aleluya, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe na, oh aleluya, aleluya ye, aleluya, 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 aleluya ye, ozali nzambe nanga ye, aleluya, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, ozali nzambe nanga, yozali nzambe nanga. Nous sommes dans la saison du royaume. Nous sommes dans la présence du Christ Jésus-Christ. Yahweh Nabilaka. Kembo na Yesu. Kembo na Yesu Masiya. Kembo oyo azali likolo na mabele Gloria. Na mabele Gloria na likolo Gloria. Na ndako ya David. Kembo na Yesu. Kembo azali Yehoshua. Kembo azali Tata Nzambi. Azali notre Père qui est sur la terre des vivants. Au nom de Jésus-Christ. Kembo na mwinda e uti likolo e kiti na mabele. Kembo na oyo azali liloba na ebandeli liloba na lelo oyo liloba esali nyonso na manso na mokili. Kembo
Oh Seigneur, Père de la gloire. Père de la gloire. Père de la gloire. Je te supplie, Seigneur. Je te supplie au nom de Jésus-Christ. Afin que ton pardon nous couvre abondamment. Que les uns les autres manifestent ta joie, déplorent ton amour. Alléluia. Il n'y a que toi la solution. Il n'y a que toi le pardon. Parce que tu nous as apporté le pardon par la puissance du Saint-Esprit qui nous a menés avec le pardon. Élie, Élie, Élie. Alléluia. Il n'y a que toi pour nous pardonner, pour mettre tes enfants à part la chaleur, à part le feu qui va allumer le monde. Seigneur, pardonne-nous. Mets tes enfants à part sous ton abri que tu nous as parlé hier. Parce que le danger arrive, Seigneur. Nous demandons pardon, pardon, pardonne le monde, pardonne, pardon, pardon, Seigneur, aie pitié, tu as un grand cœur qui accepte tout, tu as un grand cœur. Je sais que ta loi est toujours respectueuse devant le monde et devant toi-même. Nul ne peut changer ta loi, nul ne peut modifier ta parole. Ça est toujours la même. Hosanna, Hosanna, Kembo na Yesu, Alléluia. Kembo na papa na biso, Alléluia. Nandako ya trésor. Nandako oyezana, maso, multiples formes. Alléluia. Plusieurs formes. Le Dieu de l'univers. Alpha et l'Oméga. Ozali Nzambe. Okotikala Nzambe. Emmanuel, Dieu juré, qui nous est né, il nous est parvenu avec la bonté de Dieu, l'amour de Dieu. Oh Seigneur, pardonne-nous. Pardonne-nous, Papa. Je vois les dangers. Pardonne-nous afin que nous nous réjouissons sous ton abri, que nous vivons toujours par ton abri éternel, tes bontés parfaites, par le règne excellent, Sa Majesté Jésus-Christ, Emmanuel, Dieu vivant. Il n'y a que toi, Seigneur, notre solution. Il n'y a que toi, le docteur des docteurs. Ceux qui ne voient pas le résultat, qu'ils commencent à voir à ton nom. Au nom de Jésus-Christ. Merci, Papa. Nous déplorons la victoire. Je te bénis, nous te sanctifions. Nous t'exaltons à toutes les mesures de la foi. Au nom de Jésus-Christ. Kembo na Yesu. Kembo azali Emmanuel. Kembo azali Nzambe. Ozali Nzambe. Okotika la Nzambe. Okotika la Nzambe. Ozali Nzambe. Merci na bana na yo. Merci na kimia na yo. Merci na mosala na yo. Par ta bienveillance. Oyo kokukisa lolaka. Oh Seigneur. Kanda na yo eya boite. Nzambe limbisa biso. Limbisa bana na yo. Oyo yo kulimbisa. Neno limbisa gina tango ya bana Israel. Oba yokela kilo. Moïse ayokaki. Apesi liloba. Papa kola makila ya meme ya liboso. Na baporte ya ndako nyonso ya ba Israelite. Libo mususu bayeba kite. Kupasaki na kati ya royaume. Nzambe au nom de Jésus-Christ. Ozana bana na yo na pala. Na oyo biso toyebite. Kaka oyo yebi bazana pala. Oyo balingaka yo bamona kilobi na yo. Bamonaka yo na kombo ya Yesu. Bazana pala. Limbisa biso nyonso. To endurcir la foi na biso. Kondima na biso. Po toyeba yo. Pona bonzambe ezali ya solo pe na kondima. Na kobanga yo. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ par l'autorité puissante de la croix. L'autorité suprême de la croix. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. La prophétie de Robert Lobi. Même si nous avons vu le lot,
ya nani ya nzembo Yesu aye na kimia aye na bomoi tulingi tososola ngo lelo elinzeza ye kopesa kimia elinzeza ye awana se elinzeza ye kopesa bomoi mobi kisi nazali elamba ya papa na ngai. Papa na ngai kanga lati elamba na ye, manto na ye. Kanga lati yango, na manto wana bakoma kombo. Kombo na ye na manto wana. Kombo na ye elinzeza. Me papa na ngai aza na kati na ngai. Nga na ye toza moko. Tango aye na elamba na ye. Tokomona ye à travers elamba na ye. Ye alati elamba na ye. Ndenga Abraham kuya yebisaki ngai na loge na bana na guest house tofandaki. Alobi soki yo oza manto ya Nzambe, soki bato baye mpo babundisa yo, Nzambe akosala défense. Soki baye mpo balongola yo elamba, Nzambe akolinga te balongola ye elamba na ye. Ye mpe lisusu apesi makanisi na ye. Nzambe akolinga te balongola elamba na ye batika ye na bigini ndenge wana. Non, akolinga ngo te. Elamba wana eza titre oyo Nzambe ayeleli nango na makili. Ozomona, donc aye kopesa bomoi, aye kopesa kimia. Parce que jour wana tososolaki yango te, na kote wana tososolaki yango te. Oyo toyembaka Nzembo yango la nyonso. Mais c'est une recommandation, lokola eye ya mbala mibale, toyembaka yango mingi po tozwa kimia, po tozwa pe bomoi ya seko. C'est un message. Et ça, non, mais c'est un message que le Seigneur nous a porté à combien on est là-bas na ye, et là-bas c'est un message divin, de divinité. To yemba kayango, olingo lalo, na muki. Ata na kompo ya Yesu, yango na les a recommandé. Yesu aye kopesa bomo. Aye awana se même chose. Le nom Jésus-Christ, Elandi Eli, Elandi Elinzeza. Égal 1. Nous salobi, Eli égale je suis. Nous salobi, Jésus égale Eli. Parce que nakoma yango pe nakoma yango. Na otala ngo bon to répétango. Donc Yesu aye kopesa bomo. Awana se Yesu aye kopesa kina. Yende mobi kisi. Alléluia. Nzembo kitoko. Quand on a monaki accident, et ça le maki, quand il y a fusion, on a eu ndoto, accident salami, mutuka eke kokwaya na rafena batu. Ngana ye kolubara Nzambe, ona nino permettre ngana mona biloko. Ona nini omoni singai pasi ya boyo na motema na ngai. Mbala moko ngai moko na bando yemba. Yesu aye kopesa bomo. Awana se elinzeza ye kopesa kimia. Yende mopi kisi. Emmanuel aye kopesa kimia. Awana se Emmanuel aye kopesa kimia. Na bandiko yemba ngo. Sema na eko lamuka. Na lamuki na susi ya makasi ke. Batona bakwe na rave nyonso bakufi. Mwana Nzamba solo ba yo. Na ye na yo.
pona opesa kimia, opesa pe bomoi. Dans la mission tout ça. Biso nyonso na royaume tout dans la mission. C'est une responsabilité. C'est une responsabilité. Je dis bien, c'est une responsabilité. C'est ça, bah, momi bali. Kimia. Non. Bomoi liboso. Parce que moutou fata na bomoi. Pour moutou soit kimia. Aye ko pesa bomoi. Pe apesi kimia. To aye ko sauver. Pe bato ya longoli na mutambo. Na bitumba. Parce kimia. Ya libela. Namona toyemba kango mingi na bandako afin ya kulala ezali bien. Nzembo mususu oyo Seigneur ayembelinga awa tango na passé ba combat terrible awa ezalaki kombo ya Yesu ezali monene. Kuya ya Yesu ezali makasi. Kombo ya Yesu ezali boye bien. Wana ezalaki Molimo Saint-Esprit, azo yembelanga encore, na azo yembango avec force et puissance, na yoka kalipasa nanga ndenga za ko yembango, lipasa nanga na zo yoka ndenga zo lopana, na songolo moko wana ndeko, azo lopana demo etela makona, yozo sala nini wana, ozo sala nini wana, qu'est-ce que tu es en train de faire? Oh, comment? Y'a somona. Bon, zambe esa kitoko mingi. Et non, comment le royaume ezate. Bon, zambe esa elegi. Pour le kanyoso na mukili. Y'a mona na tika makabu tu. Na tika. Na fandele liloba. Na yo kakaba pasteur. Na yo kakaba na nzambe. Na yo kakaba mama na ngai. Tika. Soko ye a au moins nanaza. Peut-être na route na maman quelque part. Abimi muke ko sombe loko boy. Et si liloba la parole. Ogobano ko yoka ozo vivre na molimo santo. Maman Simba sa témoin. Moni papa li. Et papa jaloux. Moni papa li mote. Et puis c'est trouble. Pour les kambo et salami na ye andima kite. Akoko mona yango live mikolo eleki nzamba alobaki nini tokomona présence ya Emmanuel nde yango wana tozongiso na nzembo wana oyo yango eza sujet ye deux fois na kotanga lisusu verset ya Bible bomoi eza eloko Yesu aye kotelemela mokili po bomoi ezalaki lisusu te bomoi yango nalobi je suis là le pain de vie c'est bomoi aye kozongisa bomoi pe kopesa biso kimia la paix, la joie. Yangoana, mwana na ye aye. Qu'on adopte le nouveau-né en Jésus-Christ pour leur faire revivre la vérité de la parole dans l'accomplissement de la divinité de Saint Jésus-Christ de Nazareth. Qu'il ezalaki ébranlé, ezalaki ya kopola. Yesu Masiya fo azonga kaka. Yango nanga na lobaka. Mokili yango basakane nango boye. Mokolo mokili akoyaka te. Akotika kaka babomaka bana na ye boye. Akotika kaka mokili yango ezalaka boye. Non. Aye kozongisa bomoi. Oyo tozobenga trésor en plusieurs formes pour te gagner la vie éternelle.
bomoi mpe tozwa kimia 2 fois successif elinzeza ye kopesa bomoi awa na se elinzeza ye kopesa kimia yende mopikisi. Alléluia. Kimbo na Yesu bomoi ekomeli biso, kimia ekomeli biso. Yango na tolobaki oyo bazozanga prière lobi napesaki ordre oyo akoya 2 semaines te aza na ye na royaume me balongoli yo na liste ya gloria mpe na révélation. Ti mokolo kosutuka ke oye obengi biso wana toyebi ke oliki royaume tokozongisa yo. Soko po ye te nzambe azala na yo. Parce que il faut tozala na discipline. Faut tozala na kobanga nzambe oyo eza ndako ya liboso ya nzambe na mokili oyo esengeli tozwango avec beaucoup de respect. Soki mutu aye na mabe na ye na Yesu po Yesu akomisa ye na bomoi pe apesa ye kimia. Alléluia. Kimbo na Yesu, kimbo na Emmanuel aza vivant. Bomoi ya seko na kimia ya joie israélite esengeli pona bana ya mikongo. Et bana ya mikongo bapesa na le reste ya mokili. Boza komi yeba te ndenge bozali. Bapaster na biso bazolobela biso l'air nyonso. Tomi yeba toza banani. Paster babandi kulelo na wiki. Apôtre Kikesa lobi yango. Tomi yeba toza banani. Paster bakana lobakango. Tomi yeba toza banani. Tola la pongi te. Totika trésor na banguna te. Le trésor est avec nous à notre possession. Mais toyeba ndenge nini toko simba yango. Dans l'amour et dans la vérité. Encore l'air maintenant. Natikali na plus ou moins 13 minutes. C'est ça la 45. Nasi to sil savana pona ingolo basumi ngite. Tolo babiloko est essentiel pona etikala na kati na biso makasi. Efanda na kati na biso pona makasi. Boko sepela, sebo bandaki ko sepela déjà. Ata soko moni yango te sepela kaka. Biso tout oza kuuta na nzambe kaka moko, uba nzambe baza mibali. Za utouti kaka na nzambe moko. Eloko nde tondi toyeba. Pona nini nzambe ayebisi nango pour la deuxième fois. Donc fallait to sosola yango ne to sosolaka. Makambo soloka to sosolaki ya abri. Lelo to sosola. Omoi e na kimia. Oyo papa Eli Emmanuel amemeli biso. Biso nyonso tokende kofanda epai ya Emmanuel oyo azali papa Eli Nzeza. Oyo azali papa Eli Nzeza. Kombo ya Emmanuel ye liboso, kombo ya Eli Nzeza po ezwe la chair. Samba lobi topesaki ye kombo ya Emmanuel pona yo ndenge frère wana utoloba. Kombo ya Emmanuel ezali pona awa na mabele.
Nzamba lobaki na nga mpe ndenge ya lobi mpe ya solo topesaki ye nkombo ya Emmanuel mpona yo ezalaki kozela elinzi eza botama. Ozomona bomoi ya seko na kimia ya seko eleki mutu aza na ba millions de dollars. Po Yesu aza millions de dollars koleka milliards de dollars. Yende apesaka makanisi bato bazala bon. Celui qui est la source de tout bonheur. Ozomona. Donc nandiko na nga na Yesu bana Israel bana ne Congo ba gloria tozala na kembo ya Nzambe na arepetele biso mbala mibale lelo bomoi ya seko kimia ya libela au nom de Jésus-Christ. Frère wana a détaillé babiloko misusu moya kolopesa te bino moko boyoka ngo oto perdre temps te boko sepela na mitema na bino. Mawa na monaka bato bangi kolanda biloko libanda tango bayokaka biloko mosusu ce n'est pas bon, il se décourage mitema na bango abimi na royaume te mais etouché ye mwa motu mpona nini mpo bozosimba biloko eza ya bino te bozosimba biloko eza ya bino te na motu azoparle sur le royaume tokosimba eza mabe te. Maintenant, Mouton a contribué la mission de l'Éternel. Il faut faire attention, mingi vous allez décourager. Vous allez déciter, na voyoka biloka dibana. Vous voyoka amote. Bango moko ndenge frère wana lobi. Ole bo sambela, boza ko chiche kaka moto. Bozo loba n'importe quoi. Eza mentalité congolaise. Biso na royaume toza na mentalité royaume. Mentalité ya ba brebi ya Yesu. Kongo eza mboka ba brebi. Mais au moins Kongo ekoma neti mboka ya ba vanité. Nzambe aza capable de changer kaka biso. Makanisi yango na elaki totana kati ya ntema na biso. Parce que na lali pete ke nazo ba révélation so nazo ba révélation na zo kimia nzamba zo ba kana moi mais nazo so kimia na telobi na osala video zo ngata molai na makamisa na mususu pesa mais ba vision musu na za nango ngata ya loba lelo te bomba na ngango na méditer timu ko nzamba ona ebima nango kwa sa volonté na kanisi na zo misi liloba na passer pièce apamboli bana ya Nzambe na kati ya révélation ya royaume apamboli Nzambe na biso na bolingo monene na kati ya mokili oyo kombo na ye ekomisama na likolo pe na mabele au nom de Jésus-Christ par l'autorité de la croix, l'autorité suprême de la vérité, au nom de Jésus-Christ. Amen.